Papa d'engena la kakabiso. Ete date to fetaka le 25 décembre ezali yangote. Metango ekokoka nde akoye bisabiso date ya siki siki ya mbota mankolo Yesu. Nde nasima ya kufa na ye papa ya lungana. Ye moko nde ayako bela le 25 mai 2000 Noël. Nandenga la kakabiso tomeko tala pe makomi ya tata Nzambe. Et comme on a été à Ekobotama le 25 décembre, Pambate, na calendrier, bana Israël, babimaka, na sanza avril, na Boumbu, na Égypte. Ne tatanzambe à la Karabango. Abonnez-vous sur notre chaîne et n'oublie pas de cliquer sur la cloche pour recevoir des notifications afin d'être les premiers à suivre nos vidéos. À bientôt. Merci. Na kombo ya tata mwana pe molimo santu. Papa d'engena la kakabiso. Ete date to fetaka le 25 décembre ezali yangote. Metango ekokoka nde akoyebisa biso date ya siki siki ya mbota mankolo Yesu. Nde nasima ya kufa na ye papa ya lungana. Ye moko nde ayako bela le 25 mai 2000 Noël. Nandenga la kakabiso, tomeko tala pe makomi ya tata Nzambe. Et comme on a été à Ekobotama na le 25 décembre. Pambate, na calendrier, bana Israël, babimaka, na sanza avril, na Boumbu, na Égypte. Nde tata Nzambe à la kakabango, na Exode chapitre 12, verset 1. Na Exode chapitre 13 verset 1 à 4. Ete mokolo yo bimi sanza o babimi na boumbu e kozala sanza ya yambo po na bango. Nde sanza yango babimaka ezalaki sanza ya avril. Bongo na kalandri na bango tomeko tala bandala tangu wana eye kopesa ete nkolo Yesu abotamaka le 25 décembre te. Nde toyeko sala ba calcul kobana na sanza ya avril oyezaka sanza ya bibi pa na bango toyeko kalikile soki na le 25 décembre c'est dit nkolo Yesu azalaki prématuré or mwana ya Nzambe akozala prématuré te tang to tangi kobana na avril sanza ya yambo o bango bapesaki ete ekozala sanza ya yambo nde prophétie eyai kobima na soko tangi na Luc chapitre 1 verset 26. Mama Maria azwaki sa zemi ezaki na sanza ya motoba. Pedi 6e mois na calendrier na bango. Soko bandiko tanga a partir ya 6e mois na ti o comparer na calendrier na biso e ya ko pesa na mois de mai. Nde yango na biso kimbangise to ko fetaka mbotama ya nkolo Yesu na sanza ya mai. Noël oyo eza Noël ya batu nyoso po na tangu ya bayuda kolo Yesu abotamaki stiko na tangu oyo ya biso nde abotami lisusu na nzela ya papa de lunga na le 25 mai nde yango Noël ya solo yango kana na lobi na komba tata mwana pelisi. Abonnez-vous sur notre chaîne et n'oublie pas de cliquer sur la cloche pour recevoir des notifications afin d'être les premiers à suivre nos vidéos. À bientôt sur notre chaîne. Vidéo Explosion TV.